CPP TV officiel, business à Makusa, Bangoyo Baye, artiste congolais, Olingi Koye Kola Kolamba, Elubu ya Malamu, Bakolo Bangoyo Bakomi, Baformateur Elubu, Bangoyo Bakomi. Abonné tout ya CPP TV, balobi concours ya Rolamba, concours Rolamba. Business Makusa, ya Maman Charlène, la plus posée, Bakolo Elubu, Bakolo Korambisa, Bangoyo, Oterenganaki, Ongwanzaki, Esika na yo emonani, Bangoyo. La question à CPP TV, babi, Kolamba na Kolamba bilo. Soki holeki awate, oyebina yo Kolamba te. Oyezali compétition ya Bakolo Makusa. Olingo kota compétition ya Makusa. Adresse saison bemoko na CPP TV officiel. Aye, molongole biso soni, mo pesi biso formation ya Kolamba. Oyo nde Makusa ya solo. Papa veba inake votaka bamvwela ya ndombe. Kana bokedi yenge biuvum. Yoke vanaka mpachi. Bienvenue chers téléspectateurs, Baouzol en épisode de partout dans le monde à travers émission Nabino CPP, Nakata chaîne Nabino CPP TV officielle et émission Nabino Ligue des Champions Business à Makusa. Oh et manqué Bino Baton et Belé. D'abord on a présenté nous. Bah excuse Nabiso et Belé Bino Bombo et Bika Kafote ya technique. Donc te reprendre est-ce qu'on m'a mis en met, te reprendre activité Nabiso Nyoso, battle Nabino Nabiso Nyoso Nengeka Bolingaka, Ndeto Sangi Sarabangwana, bo voter. Bozongela sous habitude de voter ba star na bino ba artiste na bino ba homme de médias ba femme de médias ndenge kaka oyo bolinga katola kisabino. Donc voilà lelo toza na commune ya Gombe, voilà toza na commune ya Gombe to ko lukape moko kaka ya artiste comédienne moko grâce welo bolinga kape mingi na musala na ya sale la rabino en tout cas aseki sarabino sepeli sarabino et lelo tozo zoyer sikoyo de l'autre côté de sa vie. Azo présenté biso Makusa ya lelo. Donc Ligue des Champions Business à Makusa lelo Simbami na Grâce Welo. Donc Grâce, bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien, merci. Et toi? Zombie. Grâce, tu as enchanté aux Alaanayo. Merci. Et tu as déjà impatiente, tu as déjà Elo Roni no Bongi, c'est l'émission na repas, il y a Lelo, il y a business, il y a Makusa ya journal Lelo. Premièrement, naza tété là, naza na pondu, naza na loso, naza na soso, naza na légumes verts, foufou, na ba kamanioka. Nzambe. Nzambe. Au salon au journal. Léondi dans sa journal le malgré boyer retard. Ah, bisous tu es retard. Oui, malgré boyer retard mais. OK, tu merci Ndomba qui est derrière la caméra, mon caméraman, mon cordon, mon tout. Donc voilà, on appelle ce bambo te belé trésor Ndinga là où tu es, je te salue. Kolo initiative za maman Charlène la plus posée moté mayakundi bilé les places aux zappé na libota mobima la pesi bino bambo te belé. Donc tu as déjà impatient tu royer babilo grâce à la bonne c'est le biso et battle yo et zalamaka sipo oyebi déjà adversaire non. Éviter bon on les a secret na biso to yebi sarabinoté et koyeba na kaka nakati ya ba vote na bino alors un mot pour na yebi ba yebise nga montiko o yebite ba yebise nga Rémi Kovodo da signaler yego ta yebelo te bon un mot pour na ba téléspectateur na yo ba fan na yo moi liloba pour na battle na yo. OK, ba fan nanga o balingaka ngai vraiment boyebi ke na lamba déjà bien non parce qu'ils a émission liboso tina sala ya olamba donc no lamba toujours bien pour nos CPL Sabino beau voter donc beau voter parce que na sûr que non les caé donc na sûr non les que ma casse. Et comment faire pour voter? Comment faire pour voter? Il faut seulement que nous commenter et belé. Botala et belé. Donc comment grâce les que belé n'a pas commenté. Donc batala ka pambaté donc ton batali ba commenter parce que biso to traite à propos il y a ba commentaire ndé ba commenter pour na. OK, d'accord. Donc ba fan nanga na mona ba commentaire wana liko nango bo ba ka kombo grâce. Liko nango bo ba ti grâce welo. So yepé comment za grâce yanga bota grâce welo. Donc elle est tellement ébélé ba bonné nyonso ya CPP TV officiel. CPP TV officiel. Donc, nous avons baxi sous bino liko nango grâce donc OK. Voilà. Dieu merci Toko, tu as déjà toyeba
star na biso a pongisi biso nini ona naza moi chaud parce que ngani ngoza moi chaud donc koza chaud te na bité que non ko lamba mbamba ti donc moi pona herbe ça peut battre tu vois donc ça me fait ça. Voilà grâce au un moutété là qui nous présente les repas traditionnels des Batété là. Ah oui. OK. Donc là nous avons pondu nanga déjà na tout aki yango. On a tia yango chou. Na ti poivron na ti ndembi parce que biso tolingande na pondu ndembi ndele kebele na ti ndembi na ti litungulu nanga na ti pilipili ya vert wana oui ambuma na ti ai nangai donc pondu déjà za wana etikali kaka ekota nde moto awa soso nanga nde na assaisonné yango te donc fona assaisonné yango awa naza na kamanioka nanga oyo tolia yango na légume. Voilà. Ah, on a des légumes nanga, auto ça la légumes vertes. Donc légumes vertes. Ou 500 placement bien ou séparé ou ça séparé. Non légumes na pondu. Non, pondu non lamba part. Ah OK. Oh puis à part pour na bata foufou parce que batum so linga na bon lo sauté, tu vois. OK. Donc ah on a na épices nangaye. On a na poivron, on a légumes verts. Pilipili oh totiaka ngo na kati ya légumes hein légumes ya viande na sala donc kofina te na tika onka mobimba boye naza ndembi nanga naza na ba kib nanga kib jumbo na tia na ndam na tia na soso ndam na tia na légumes o eza pona pondu kiba pondu et na pilipili nanga na poivron nanga et tomate mbuma pona légumes verts. OK. Donc c'est un peu ça. Voilà, chers téléspectateurs, Koba déjà, tout ce qui la grâce à ça là déjà, Moussala Naya Banda déjà, comme ça ma solo, Moussou Bakati, Moussou Tobe, Tango Kaka Ero Simba, Soso Azo Simba, Melia Azo Simba, Luto Azo Solo là, Azo Pelisamoto, Tozo Solo là, Naya grâce déjà, aux soit déjà temps Ero, ça déjà Babylone na moto, après Tobe, ma solo, Moussou Kalate Awa. D'accord. Voilà, non, passer le guide Nanga. Vraiment. OK. Grâce na la qui soit au lamba. Bon, on a vraiment na koliminge pas coco hein. On a vraiment na koliminge pas coco. Donc coco na manda la singa kolamba vraiment. Bala kola pas coco ba iba. Bon, on a vraiment kola ça peut kolamba c'est trop dur. Tu vois moninge zaki so coco olamba. Na yaka na zwi kiti na timu pandi na vandi. Tu vois? C'est bon. Au moins ce que c'est le monde a moni compliqué ndi na otuna e akoko koto salinde ni moi la kisinga koto batiaka oyo bazunti oyo donc c'est ça mais grâce le quoi moi na moi signoso oyeba ko lamba fufu na ajini bon fufu vraiment fufu nda la kisanga ngoma avant fufu nda la kisanga ngoma avant fufu et au sala ki a papa kufi au moins na oncle qui au moins soit linga déplacé mais qui au moins maman fufu maman qui katam soit linga vite fait moi ba telinga ngwana on zo balo la on se peso kima na ngo wana nana ba 11 ans parce que nga papa biso akufi na 8 ans donc ba 11 ans 10 ans on lamba da fufu yoko de la mina reta nga banda nga ba like sanga fufu na 8 ans ya so kasi biso siko le problème ezaki nini on m'a écouté nga musala na yo yeba ngwa na yepa koko tu vois parce que ya papa biso azaki mo ba père o bazaka nyonso ba bonne basalela bino na ba sous-vêtements na bino ba bonne ba osokola tu vois ko nga za olinga nga eloko wana te ko yo sa ke akufi pe na nzela non moi muki ale koko yo zo biso siko to comme nemso sa siko musala poso to kola ka pa papa ndia bobenge ngo to yo sa mission la menga nengela ko sabino vraiment mais grâce au poni nini repas au po yango ndo lamba ngo mieux que ba milo mususu bien non même pas na natalaki ke non naza mutete la fona lamba pe loko moko ya ekolo nanga tu vois na lambi pondu parce que na sombi légumes par rapport tam sou ba diende baza boye ba mi ba tam so ngoliani loso tam no distraction donc yo mona tie légumes boye zana kamanyoka wana po na mafufu ça bango bien tu vois ngana okena na loso
Ok, tozoko bakaka balobi lelo tokola liboko maman grâce donc lelo kozo yinda mabe. Ba légumes lelo ba kata na ba soute comment ka okata na maboko surtout légumes verts. Nga kata na maboko. Kata ka boye. Et puis que so au temps ya okata na mbelina ya maboko on dirait ça la différence. Déjà ça la différence wana. Nga ko tata matembe na ko moninga ba benga tombola mbanga. On est bien. Ya boye omona ke un zombie pardon bon ok tu vois la moto on tient un bicarbonate pour battre nous les légumes verts bicarbonate on tient bicarbonate donc là tient un ka mungwa non légumes verts aussi on ka mungwa bicarbonate mi pe vert oui mungwa kaka. Moi, est-ce qu'il faut la quantité belle ou comment? Aussi moi mingi parce que est passé pour nous passer en haut. On passer en haut. Et la téléspectateur on a vu sur le lot tout monde légumes verts bâti bicarbonate mais bâti en mungwa. Est-ce que kobima vert total angora awa? Bima vert teke. Netinga déjà et voilà on a tia solo hein. Car nous on mungwa bo tepe maman solo. Oui, solo parce que au moins les légumes des abois parce que so biotia solo au tia nini ba tomate et le solo il est bien ce qu'on dengue to kaboé solo pe to kamba moko tu vois pour garder vert nango. Então on boire mai go nango ekendete. Non, on boire mai na boire qui ma solo pe na passer na solo. Pour nga solo na légumes verts ça peut bololo pété. Oui. Donc c'est un peu ça. Moi solo est belé ça là bien. Et qui me fait un peu maladie. Solo na biloko. On dit tu n'as qu'une tia moi t'as na pamba. On va aller na peu ya pamba. Ngata mtu nyata lambi soso na tia solo. Ata soso a soupe na tia na solo. Donc équipe non te ka faut on aller. Mais baksani na santé. Bon, et ça que l'autre melon là, on est bilor la santé. Ba malade, tu vois, on la ba malade, et soigner rapé. Ok. Mais ce que grâce ninge ba mona bino na TV ba mona rendre basimo boye ba e ba ke loroté. Un message non pour na batwana non ba qualifier bino on dirait ba manzaka donc fier. Est-ce que n'est pas mon la bino na TV quand on va qualifier bino message que tu y a roloba vraiment Christelle et ça non vraiment té donc message d'ailleurs on a mon ça les a d'un message parce qu'il y a ba mon na grâce à jouer ka tant tout ba mon ya grâce moi tia manzaka bantimité que non asimba rapé tant tout on pas lamba tu vois donc il y a déjà message mo bima d'ailleurs on a appelé ça ba on ya bloco ebela batu ba lia o ba roloba et toye ba que non grâce pas lamba grâce pas salam sala mais ça peut na ba film sous pe na lobi te zaka ngandem na yebi musala tebe ça peut na ba film pour ba loba bon parce que ba yebi ba me bali peut-être ba linga pe ba fi ba linga pe bi ba ndeko na so pe musu ba sala pe ba théâtre je vois tant musu pour mona ya pe bo tant musu ba za pe na mwasi na ya on pa lambeli pe lo mo ba moni bien te tant musu ya on tant musu ba genda panza pe sango ba fi théâtre ba yebi lamba te ndeka ba loba mu ya mo ka finisa ba ya kanyo donc maintenant on sala pena repos qui to robozo ezaki fan moko ACP nango ayeba lobi grâce ngape nazana posana liaka ka bongo oza après olambela epe fan on siko na éviter non ba fan batala biso mingi na mona ba mama ba komela biso belé ba mama na olamba makasi ba mama ba komela biso belé ba quoi ba mama na olamba makasi po ba on appelle ça ba on respect ba on de ba bota biso la sœur na biso na batala ata biso na makasi na ya vraiment na lambelier vraiment et puis chers téléspectateurs je vous ai toujours dit que soki omoni to bandi déjà to fungoli caméra pour na présenter bino et lubu faut toujours que za na carnet na yo
parce que balobi to bakisana kaka na cuisine en tout cas mutaye bakamaka ça zala te to bakisana kaka ça là toujours l'habitude aux ala na carnet na mo stylo na yo ozo notaka peut-être yo yebeli kolela mba on ndenge mususu mais tant omoni pe mninga osala bo intéressé yo on noter pour que o garder ça kaka ba tante na biso te même ba tonton na biso pe parce que biso to zala na limite te eza ba tonton eza ba tantine bango to ba kaka la kata Ligue des Champions business à Makusa. Et sur ce, je vous demande seulement à voter massivement par vos commentaires. Hein? Na ba like na bino, na ba vue na bino. Et s'il y a après to keite. Bon bien. Biso lambi aussi si ko lamba batali ke ba voter au gagner. To e bena na enveloppe et puis on peut te remettre enveloppe na biso to ya rapé na caméra ka dire merci ya kawana. Oh là là. C'est pe image monani pe po to lingate to triquer ba fa na biso bazala honnête hein. OK. Bato batala biso bazala vraiment honnête parce que ba sacrifier ton na bango pour na otala biso. Donc il y a vraiment des importants. Alors à chaque fois que moi maloba, il faut toujours qu'on rappelle à ba fan na yo, qu'on rappelle à ba téléspectateurs na yo ya voter. Oui, ba fan na nga ba abonné à CPP TV. CPP, ok. CPP TV, ok. Donc, ba fan na nga na ba abonné à CPP TV. Donc, s'abonner et puis commenter, voter. Donc voter donc pour nanga non voter bien. S'abonner mais voter intérêt na oko. Voter na suka na ngosiko liko na ngona bakisi s'abonner massive. Donc s'abonner sukoli. Donc, ça l'aura déjà lié à comme il s'est passé. Il y a Zaka bon. Donc, nana, invité mon nana bon les lots dans la table donc mais tout passe je te jure. Donc. OK, tozo ko bakaka. Bon, nati ainanga, nati ndembi. On a saisonné soso nanga, soso. Olo tokisango et bonaka et toka vraiment pour côté puisse bien. Donc ils épices à c'est la sauce. Nous tout ça sauce. C'est un moment zoloko. OK. Non, est-ce que Jimbo qui simple nanga na kati soso pona tokisango na soso nanga. Comment pour vous montrer que mutazana loboko na ye? Oui. De l'autre mona loboko grâce différemment na ba oyo déjà to mona donc mutu na mutu azara na ndenge esalela. Oui, donc c'est ça. Comme tout ce qui qui c'est qu'il faut soso le be soso a kalingango déjà et puis après ndati. Ah bon? Mais tout le monde yo déjà e bandeli boye. Non, tu as beaucoup de tokate. On donne les bandeli boye. Ngati na boye po. Ere ko toka et tokina épices na ngai. Donc c'est un peu ça. Et Mpandi déjà tout le monde a déjà légumes les petits autres qui tout. Légumes déjà tout qui soko makas. Non tia soso nanga awa et toka. Ba soso on peut habituer qui ça et où mais là non tout na moto. Biso tobeleli oi Yesu yoza elombe na biso ya awa naza na céleri nanga on tia céleri nanga na soso etoka nango esa yango mwa masolo bien. Donc bomoni pour assaisonner soso mofino kwana popola parce que milingi de tout ndembi na ainaye. A tout indemina aïe
azui cube magie simple atie na kati azui céleri atie po assaisonner atokiselango soso et puis na légume tomoni kaka tie mungwa na solo mais azolamba légume vert donc tozelaka tomona résultat ya vert oyo po niveau na yebisu yo niveau mambo ezokendela ya baniveau oyo eza niveau aremi te Rémi et Nzombe. On a la épice, il y a les légumes verts. Hein? Donc, tu as épices au terme na kati po ebalana. Épices on peut noter na ebelete. Et aussi on peut épices ebelete. Et on peut bleu naturel les a bien. Les a bien oui. Pas trop de complications. Mais puis on peut trop m'envoyer on a biloko mais les capé belete eh pour ça mon tout sous la belota mon sous moko mais et puis ça dépensait $10 eh pardon mais pourquoi ba réunion toi là oh comme ni on a réunion maman au passer les gars hein ko passer ça ma bête au banga ba mono eh, au passé l'endeko nao. Ponga kote ma mobulu. Yela nga siko ki kalungu. Bope sanga pe mfinu kuna finika soso oyo. Huile pour la légume. Au kalingango? Non, non kalingango, non kalingi épices. Wow. Donc non toki sengo wana au kalingi épices mupanzi au tamo place monté. Na bisu. O ko kalikamba on. Nzambe, wa pondu na mte mta solo wana. Est-ce que batu ba yoka solo wana yoka? Ba yoka on pe.
sikoyo na kalinga solo. Oh. Ama milinga. Milinga? Non, ça va. Otiaka parfum bébé. Musala on topo na kaya ngo. Kwate unaona moto ana mtema moto oyo katango te. Mais légumes basala sauce. Eh non, on lié tire. Non te. Nge pa ni soka ono lié te mais ni so un peu lié on kali. Bien fait vert ko. Et bien vert hein. Na ebisi oko kali kambango. Osko ba pilipili ya mbeso. Tote émission kabo. Pilipili ya mbeso dia kamisatu. Si comment il on kalingela ngo boye. Pour na ça pour ça légumes to kalso ebelé te pour changer couleur te, tu vois? Ah donc raison pour laquelle au kalinga. Ya ngo na kalinga ngo boye. Donc pour dire que tant déjà tie légumes na na moto toki au tant du sous-souté et to kalso ebelé te parce que ce toki makasi ngo moni bato sous ba ba olamba légumes verts parce que légumes verts de toki si on boye eza dana moi vert na ngo et au tant sous na moto za posa solo na elemba makasi ko yango peut comment changer couleur au moni eza sous vert et changer couleur au moni comme chocolat tu vois on montre qu'on a ça la boye na kalingi tomate po ebimanga iwana pour nos ongles sango awa et to kalso sur les beleti. Mais ma biloko no sala ba plan no pour penser un jour au ça restaurant. Tinga pensa na restaurant parce que na tangela moté. Donc to lamba ka itonge to za basi nde ba la biso même salon na tangela msala suki donc ola ta ba marié wana ndi esthéticienne musala na ngana tangela maya ngwana so biloko boso ketango na village pando ebi ko zambongo dole yemo da kuna do lamba makasi oko kaleke tu lege mo ko lamba no makasi na ebisio ta yemo avanda na cuisine oko ka Zambi. Abonnés déjà fait un tour aux apostles liés pour bio mingi ça la mingi bio kuna mingi bio so que vous nous bien alamba pe déjà na CPP ya solo ça m'a dit sur canne ya na ko bengo ya baswahili on na yebi ba cuisine ma de sur canne ngana mingi ko bali yango na nini babenga oni na mbala sukali wana Maman déjà on est bien lié avec mais puis na ngas ko boé c'est bon. OK. Attendez non na tie boé mais na to son pe kaka ya ofungwa makaka nde na tie na ngabo et to ka ya kangate. Maman inanga faut ça moi soupe pour légumes pe bon ça moi soupe pour ça la ma bien coquine voilà on a aussi huile na bata huile mafuta mbila nanga ta l'évolution pour nous na biso biso ba tete to nga mbile yo kane Pongolo jazz dans l'os OK pour na pondu nanga na tutaki na ti chou na ti ndembi ai matungulu na ti kiba pondu na ti mbisa okauka nanga
nati mafuta mbila donc asko natiki mafuta nde bela parce que pondu déjà toki natiki sko mafuta e bela elonga sola mobesu wana et après tokoya obalola ponde toka boy mwana balola ngo ezate donc faut toka mai wana kiti na mafuta presque on a yo obalola c'est bon. Chers téléspectateurs, Tozala Kibongo, na grâce Welo, artiste et comédien, a eu espace les lopé na battle ya Ligue des Champions Business Makusa. Donc a présenté biso biloko na ya kitoko, repas na ye a sali biso pondu, légumes verts, a sali soso, a sali mbisaro kauka. Donc si quoi comme un moment où il y a dégustation, toko ensemble na bino, to déguster et le reste on se retrouve après. Seigneur, te merci pour
kaka biloko oyo econtribue na santé na biso tobengani nyonso to ezali ya loti ya mipepe nyonso to ya mabe eza mosika pambola esika mbongo oyo euti ezonga tu ebele pambola mpe baoyo baza nango te seigneur opesa bango ya kolia seigneur topesi yo merci tokumisi yo par le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Amen. Bon appétit. Merci. Qu'est-ce que j'ai pas? On a besoin de la mienne. Merci beaucoup. Nandenge bozala kina biso e bandeli ti sikoto komi na suka ya émission na biso en tout cas eloko na senga bino ke o sepeli na star na bino grâce welo donc en tout cas bo voter massivement parce que biloko lambeli biso repa na à présenter en tout cas correct ezaki propre selon école na ye parce que toloba ki to meka un peu pour améliorer ma kusango pe ezaka te ke mutu moko ayekaka boye asalika bisala sala te siko pene komi mpe na banorme mpe to komi mpe kokalcule ekolo na yo présente repas ya ekolo na yo eza so babilo mo beke te o basalaka atika basala donc grâce merci beaucoup tole kitoko en tout cas okoloba nini mpona bafana vraiment bafani na nga nayebi ke bolie te mais tolie na bino ka na molimo bino moko bomoni nde na lambi place Berrer eza parce que tous en Berrer te toi kabatu donc place Berrer eza na ndeko no kaka donc na place au finga au bengi ndeko na telle place au salaki boye côté on a basala ngo boye te basala ngo boye tu vois et ça nga bien vraiment na place beau finga donc beau voter vraiment belé et ça nga vraiment bien à côté vraiment na monde ba commentaire na bino vraiment beau poni vraiment actrice na bino bolinga ka grâce et ça nga bien merci vraiment la batunyo surtout balinganga batunyo surtout balandanga batunyo so basoutenanga batunyo so bapesa nga ba conseil je n'avais pas que vous êtes tellement belé mais d'abord à ta qui est possible à ta moi bien. Non, ça va dédicace na yo. Merci na maman nanga, maman chérie, Marie-France Mbongo Mawete na Saint-Denis j'étais sali parce que grâce na binonde nazao nazalelo sans oublier maman Natacha Pelinganga na pesi o bambote donc na pesi bambote na ngai na homme sel César Mouema. Donc balobi donc il est voir à qui parce que t'as bombi la petite bambote na ngai na Isaac Parker na petite bambote na ngai na Luison Ekofo na petite bambote na ngai na 02 na donc boza tellement belé na bosanité Rémi Kovodor Kamadji nanga Kamadji nanga lelo décolanga la pembe na simelinga mai Disha je te salue sans oublier mon bébé Joyce Lusala moi nanga donc on appelle sur un gros bisou famille Kamboudi grand prêtre Moïse Kamboudi na pesi bambote Michel Kamboudi donc famille Kamboudi on appelle sur bino bambote belé donc c'est un peu ça bambote na opé Christelle. Merci. Pousser la biso ya Salodi merci Ndomba. La pisi bambote nanga, la pisi bambote na la ndara ndeka sa olo va fait que bien Dio.
Kitoko. Kisoko makasi. Merci beaucoup à l'équipe technique de Mobimba. J'étais avec Dieu merci. Trésor Place Oza, Trésor Ndinga, je te fais des gros bisous. En tout cas, beau s'abonner massivement à ta chaîne Abino parce que les lots Oza na grâce adversaire il y a grâce to bombeli bino bo mon ngokana image pas biso awa to bimisana ba sécurité biso to bombe to bomba makas. Donc voilà, merci beaucoup à maman Charlène la plus posée moté mayakundi bilele papa Place Boza na liboto mbana pesi mino bambote belé maman Christine la mémé maman Charlène je vous salue aussi. OK. Mémé Christine, la maman de maman Charlène, la personne s'appelle Bambote Belé. Freddy, mon à Bruxelles, mon frère chéri Cédric à Loco depuis Lyon. Babi papa na Taïwan, la montée Maya Noëlla, na personne Bambote Belé, na personne Bambote pas Ega Kibois, mon yaya Ega Kibois, na personne Bambote Belé. Et couple son a bossa nyango ndomba si couple boula depuis Paris. Pamphile boula, il y a Jocelyne Olundu. Donc la binope ngwana, boza la brancher, boza la connecter na CPP TV officiel et quant à moi on se retrouve très prochainement avec un autre numéro. Alors CPP TV officiel business à Makusa Bango Yobaye artiste congolais olingi koye kola kolamba elubu ya malamu bakolo bango yo bakomi ba formateur elubu bango yo bakomi abonné tout ya CPP TV balobi concours ya rolamba bi business Makusa ya maman Charlène la plus posée bakolo elubu bakolo kolambisa bango yo otelenganaki ongwanzaki esika na yo emonani bango yo la question ya CPP TV babi kolamba biloko soki oleki awate oyebi na yo kolamba te oyo ezali compétition ya bakolo Makusa olingo kota compétition ya Makusa adresse eza obe moko na CPP TV officiel aye molongoli biso soni mopesi biso formation ya kolamba oyo nde Makusa ya solo papa ve bainake votaka bamvuela ya ndombe kana bokedi yange biuvu yoke vanaka mpasi